بالحب تلقاك البدور ضيف الأمان والسرور فيك العطايا والأجور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Bienvenue Bandeko na deuxième assise Nabi Soye Moi en Ramadan. Oyo inshallah ta'ala to continuer mai o to bandaki yango la fois passée oyo to bandaki ko lobela mibeko ya salatul eid na si je l'équipe on a rappel to lobela ki mai ba ada ba bizalili o esengeli na moto azala na yango mokolo ya eid kasilelo to lobela mai o etali salatul eid bambate to zalie bele o to kutana ka na difficulté makasi mokolo ya eid to ya boye to kuti da bato basambeli to ebiteni ne esengeli biso to sala to ya boye to rate ba takbir mususu to ebiteni ne esengeli biso to sala to ya boye to kuti deja imam asali raka moko to yo kota na deuxième raka to ebite nini o na obanda nango inshallah na asiz na biso oyo to kolobela ba point na nyoso na ngonde kolandanga malamu asiz oyo pe gozala asiz na biso ya suka na serie ya ba asiz na biso ya mois ya Ramadan ya 2021 na sengi na Allah subhanahu wa ta'ala na mayenyoso o to yoki depuis to bandi ba asiz na biso na o to kozwa lelo ezala benefik pona biso na dunia pe na akhira. Allah subhanahu wa ta'ala andimela biso basiyam na biso andimela biso misa na biso nyoso ya malamu tosali na mwa oyo pe kareme bimate sauf ka tozala bayi oyo tukoza bulimbi sami pe ya kucha biso musika ya moto elifelo. Amin. Na yango esenye na biso toye bayete salatul eid ezali mashuruna katikati ya religion na biso profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abandai kusala yango pe abandai kutinda na batu babima bana basi ata o bazali na ba periode na bango babima lolenge tumona ke yango na sizo eleki kasi esenge na biso toyeba eloko ya liboso ngonga nini oyo salatul eid bandaka salatul eid ngonga na yango e bandaka tangu moye komi kobima ekomi na distance to pe na mesure ya lance donc a peu près 15 minutes soki moye bimi ndengonga ya nini ngonga ya salatul eid e koki mutakoki osambela yango donc so moye bimi tous exemple moye bima na 6h juste moye komo bima donc na 6h15 mutakoki osambela salatul eid parce que ngonga e koki donc salatul eid esambela maka na ngonga ya salatul duha sala de rakao basala na tongo na debi ya journée a part salat sala ya fajr izana swala ya sunna oyebenga na kombo ya duha et aussi la ti avant ngonga ya nini ngonga ya ya salatu dhuhr ekota donc soki ngonga salatu dhuhr komo ekota yango sani yango esili pe senye na biso to yeba ete soki to lekisi ngonga wana ndet exemple to yebite biso to moni sanzate ke lobi id exemple to lamuki na karem parce que to mona ki sanzate mais mutu mususu auti na mboka mususu tope auti na ville mususu na katikati ya mboka ga tozali ayebisi biso ba témoigner que wallahi biso to mona ki sanza lobi wallahi biso to mona ki sanza lobi na biso to na karem esenye na biso to fungola karem kasi biso to osambela salatul eid jour wana te to osambela ngo lobi pona nini parce que soki ngonga deje bimi ngonga ya sala wani bimi par exemple toyo yebango na ngonga ya jour tango ekoti biso to osambela salatul eid jour wana te me to kuya kufuta yango mokolo oyo elandi na ngonga na yango place nini o to osambela salatul eid salatul eid esambela maka na moskete sauf na ka ya urgence deti na momoto o vivre nango sikoyo to sengela Allah subhanahu wa ta'ala asala ete corona o koko osila po ete to zongela sunna ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donc place ya salatul eid eza en dehors ya mosquée sauf na ka ya urgence de to sambe na mosquée so urgence eza te esengela na batu basambe na place o eza en plein air po ete to lakisa symbole ya islam to la kisa esengo na biso to osambe nango en plein air lolenge prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abande ko sala est-ce que salatul eid basala ka azan to pe basala iqamu sala différence ni ezali entre azan na iqamati sala azan ezali ko la kisa biso ete ngonga sala koti
Et Naraka liboso basalaka 7 takbir basalaka 7 takbir naraka liboso naraka mibale basalaka 6 takbir basalaka 6 takbir naraka liboso basala 7 takbir ndenge nini takbir ya liboso ezali takbir oyo ezali pilier parmi ba pilier ya swala eza pilier parmi ba pilier ya swala wana eza wajib so tike ngo za kuna swala te takbir ya liboso ndezo kota biso na nini na swala. Après imam osala 6 takbir musus alobi Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar 6 fois donc takbir ya liboso oto bengi yango takbiro o ezali pilier ya swala na 6 takbir musus o elandeza ba sunna donc nyoso e sala 7 na rak'a ya mibale a osala 6 takbir cela veut dire takbir ya liboso e ezala takbir o ya al intiqal kolongwana sujud na prosternation kola muka patelema aloba Allahu akbar batbatelemi alongwana sujud atelemi imam atelemi Allahu akbar batbatelemi wana takbir ali boswana ezali takbir ya al intiqal so tike ngona swala il faut sa sujud ya sahu o sala de sujud parce que wana eza ba obligation parmi ba obligation ya swala. Après wana imam a osala 5 takbir lisus. Yango komisyon go 6. 6 na 7 esali 13 takbir o nyoso ba osala. Esali 13 takbir oyo e osala ma na katikati ya swala. Est-ce que muto abando otombola maboko na ba takbir wana nyoso imam abando osala? Naam, a otombola maboko lolenge profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abandaye ko sala. Imam abandopé mamouké entre batakbir wana. Imam abandopé mamouké entre batakbir wana. So ki imam asilisi kosala batakbir yaliboso set wana akotang al-fatiha a haute voix na voix polele après aotanga sabbihisma rabbika al-a'la surat a'la aotanga yanguna raka yaliboso lulenge na sunna prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na raka yami bali tan pa aussi sa batakbir yami bali raka yami bali autanga fatiha autanga hal ata akotanga hal ataka hadithul ghashiya topi surat ghashiya al ghashiya autanga yango mais so tangi basura mususu lolenge na ba riwa mususu na raka li bosha baki autanga qaf surat qaf yami bali baki autanga iqtarabat as-sa'a wana pesa na problème te so pa atangi wana nyo sote atangi sura mususu ezali pe na problème ata mo kote soko mutune tunami soki ngai na ye na yo kuta imam deja na 3e takbir par exemple na okota takbir na ngai liboso ezala takbiratul ihram yonde okota na yango takbir o ezapili ya swala après o continuer na ye na ba takbir soka sali 3 takbir après avoir eu comme ça takbiratul al ihram oko futa li suba takbir te autanga fatiha après autanga sura bukiti na ina ruku buki bolamuki bukiti na sujud botelemi bosali suba takbir yo ofuta ba takbir ile kiote ezalo yo kuta ina na ruku na position ya ruku oko landaye mais yo ofuta ba takbir ya liboso te ya rakawana ya liboso yo ofuta yango lisusu te wana na premier raka so yo kuta esiko na deuxième raka deja imam o rate raka moko imam oyo kuta na deuxième raka o sala ndenge nini o koti na epe takbir no liboso e za la takbir o za pile ya swala o sali na e ba takbir wana so imam apesi salam yo telemi o sali ba takbir wana e liboso o sali yango apo sali nini o tangi fatiha après otangi sura après ukiti opesi sala siko yo soki oyo kuta deja imam asambeli nini o esengeno sala soki oyo kuta imam asilisi deja swala oyo kuta ndeta zoteya eza malamu ovanda oyo kamateya après soki sili osali soki ngonge silite soki ngonga na ngwe silite okosambela yango
Soki ngonga na ngwe silite okosambela salatul Eid soko zana jama ozali na famille na par exemple bo osambela na bango kasi na salatul Eid ezalaka na salate avant yango deraka wana ezana salate avant yango to pe après yango wana ezali na ba rakate to pe sunna ezate avant yango sunna ezali te avant yango sunna cela veut dire que ezate na swala moko osambela ngo avant osambela salatul Eid pe après avoir imam kosili sa kosambela au sala khutba au teya na matia na iwana ndenge na sunna au lobela ba ahkam o itali zakatul fitr au lobela makambo itali kotina na malamu kopekisa na mabe makambo o itali bana basi ba ahkam ya bana basi ako lobela yango na khutba na ye oyo nde na mukuse makasi ezali lolenge mutu esengeli na yasambela salatul Eid asenge na Allah subhanahu wa ta'ala asalama ye oyo toki aizala benefique pona biso soki mutu nezali bo ezite te kotuna po ete toko kako expliquer bino boko ko comprendre ngolu so sumalam hadha wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك